Mbote Lido. Mbote. Boni? Naza bien, mbongo yo? Nga naza malamu. Eloko nini etinda yo oyekola lingala? Nayekoli lingala po bon, na liboso nabandaki koyekola Wolof po nazalaki na Senegal. Sikoyo ezalaki na ami na nga, moninga na nga azalaki, azalaki kopesa kelasi na lingala. Donc na azalaki ko, ko proposer kelasi na lingala pona ko initiation ya lingala. Nake nango sikoyo lingala e esepelisi nga. Donc na namoni yango vraiment comme monoko ya kitoko mpenza. Donc na nalobi bon, nalingi ko koyekola monoko wana po eza kitoko. Okende déjà na Congo, Congo Kinshasa to Congo Brazzaville? Nano nakende na Congo, kasi nalingi kokende Congo. Ah, nano okenda Congo te. Wana nde faut tia te na suka elasake. Ah, ouais. Nabosani, nabosani. Nano nakenda Congo te, kasi nalingi kokende Congo. Lobi lobi quoi. Ah. Biloko nini olingaka kolia mingi? Biloko ya Congo olingaka kolia mingi? Ouh, biloko eza ebele hein, mais biloko oyo nalingaka koleka, oyo nalingaka makasi ezali makasa. Donc oyo pundu, chaka madesu, fumbwa, fumbwa ezalaka kitoko. Donc oyo esepelisi nga makasi quoi. Bongo olia déjà poulet mayo? Poulet mayo na nameki yango te hein. Eza kitoko. Suka nga mo na na omekisa ngulu mayo, poulet mayo, oyoka yango ndenge nini ezalaka. Ah, okay. Bon, na otuna motuna oyo ya suka. Devise ya Congo Kinshasa ezalaka nini? Ezali paix, justice et travail. Balusa yango ezali justice, paix, travail. Tiango sikoyo na lingala. Justice ezali bosembo, paix ezali boboto, kimia. Travail ezali mosala. Oh. Félicitations, félicitations. Merci. Ah, te bo nayebi te, bolukele congolaise moko, bopesi congolaise moko. Yo petit sikoyo nono obali te, hein? Te. Te. Osepeli ozwa ozwa congolaise moko? Bon, pourquoi pas, hein? Mais biso kuna ezalaka cher, hein? Dot, dot ezalaka 5000 $, hein? 5000 $. Ouh. Peut-être na kozwa sénégalaise alors. Te, zwa congolaise.